J'ai un message très important à vous dire. Yo mwana oyo, yo Ambassi, yo faux chanteur que je n'ai jamais vu de ma vie. Ba porte-parole bakoma na kanda na yo po basilika oyembaka te. Ça, c'est quelle sorte de chanteur? Oyembaka te, kaka kolobalobaloba. Oza porte-parole, un porte-parole tout fait. Eza mbano ya suka osala ba émission osala wana. Yo oza na vocal oyo déjà ata bato bayebi, ata na veni na bino vocal na est vocal na yo ezalaka oyo déjà ecartonna kini mobimba, obi ata veni na bino bapeso nzembo esala nini? Ba vocal elekaka kaka boye, elekaka kaka boye na persi. En plus ngai nasilisa yo na elamba ebombi cicatrice ya nzoto na ngai, motema ezipi ba choc na ba chancre yango. Lijamala, yo oza vocal ya boye, oza vocal ya boye, bapeso ba espace, rien, vide, pot de fleurs, pot de fleurs que tu es. Na niveau ba porte-parole bakoporte yo plainte. Soki oza musicien, yembaka babiloko nofo ekangaka. Bokoma otinda petit moko boye, neti ba petit moko boye, petit moko boye, otinda ye ase compare na ngai. Moi, c'est garçon de disque, trois albums yango oyo nabetaka ba vocal, nayembaka, je suis artiste complet. En plus ba vocal na nga, banzembo na nga ekangaka. Faux chanteur, yo mwana wa mbasi, yo yoka te, faux chanteur ya orchestre wana. English. You, what is your name, you? Moi, my name is Miss Ilunga, is in Chicago. And you? 003, me I 001. And you? Faux chanteur. Eza mbano suka, kontrolaka ba émission nosalaka. Faux chanteur. Parmi ba chanteur, yo oza numéro 00. Yebi te soki ba avantage yango okende bapoto ya cope mosusu toni mpo na chant oza te. Chant oza parmi ba chanteur ya Kisasa, oza zéro. Salut, c'est la vôtre Glody Diasuka la mignonne. Je suis là pour vous annoncer une bonne nouvelle. Voici la bonne nouvelle pour vous partout vos alliés. Vous télécharger Sendwave. Sendwave, c'est une application pour envoyer de fonds sans frais à partir ya téléphone na yo. Otélécharger Sendwave, oza na poto, okoki kotina mbongo partout na ba certains pays ya Afrique, précisément biso na Congo. Toza na mposa so ya kose déplacer te. À partir ya téléphone, otélécharge Sendwave na yo, otindi mbongo na seconde, moto mpe azwi na telefone na ye na M-Pesa, Orange Money, Airtel Money. Très facile à utiliser et c'est très sécurisé. Bobanga te, talaka nga moko naza na kati. Et puis cadeau ya monene oyo tomemeli bino nyonso bozotélécharge Sendwave, boutiliser code promo nanga Elengi ya Congo. Donc après avoir téléchargé Sendwave, okoutiliser code promo Elengi ya Congo, oza na 10 € offert, 10 € bonus. 10 € wana ebakisi susu mwa 1 plus na mbongo oyo olingaki otinda. En tout cas, n'hésitez pas, bana poto nyonso, bacongolais tout, badiaspora, olingi otinda mbongo na Congo, télécharger Sendwave, application kitoko mpona biso bacongolais nyonso, eye kofacilite biso transfert d'argent sans frais. Oza na mbongo kofuta te, kaka na kati ya application osali transfert na yo, mpe ndeko no kuna akotelema te na molongo mpona kozela bapesa mbongo. Directement na telefone na ye azwi mbongo na ye. N'oubliez pas ya koutiliser code promo na nga Elengi ya Congo mpona bozwa 10 € ya bonus. Téléchargez l'application, inscrivez-vous, botie bacoordonnées. C'est très facile à utiliser, les noms complets, les numéros, ba email, tout oyo ekosenga biso na kimia nyonso, na tranquillité. Après avoir koremplir nyonso, à partir ya wana okoki kosala transfert na yo ya bafond oyo yo olingi na Congo. Ndeko na yo aza satisfait, malade o butu moyo okende kotinda mbongo soki wapi te, na telefone na yo kaka directement oenvoye mbongo mpe ekomi na sécurité nyonso. Congolais tout, oza na Belgique, na France, diaspora tout, olingi otinda mbongo na Congo, kohésite te. Sendwave eye mpona kofacilite biso na batransfert d'argent facile et sans frais. Sendwave, mbongo na tshombo, la tranquillité. Restaurant Paradis Secret, restaurant aux spécialités africaines, en pleine région parisienne, chez Chiquito Papa Paradis, au numéro 10 de la rue Pierre et Marie Curie, 77 380 à Comble-la-Ville. Ici, c'est la compétence. On vous laisse aux médias. Ah, toujours. Pour la dégustation de mets variés, saveurs africaines, un seul endroit. Venez déguster de grillades, du poisson, tabac, brochette, ngulu. Tout ça, modèle ya mboka na biso. Chez Chiquito, au restaurant Paradis Secret, le secret du paradis. Avec accompagnement de manioc, chikwangue, banane plantain, du riz, etc., etc. Notez bien l'adresse au numéro 10, rue Pierre et Marie Curie, 77 380, Comble-la-Ville. Réservé pour tous vos événements, en toute intimité et convivialité, venez chez Chiquito. Anniversaire, baptême, surprise party et autres occasions festives. Rendez-vous chez Chiquito, au secret du paradis ou paradis secret. Votre réservation au 09 50 01 85 90 ou au 06 52 81 93 93. Restaurant Paradis Secret chez Chiquito Papa Paradis. C'est vraiment paradisiaque. Ouais, salut à tous, c'est Charlie Poutre en blanche Ilunga Wetu en direct de 001. J'ai un message très important à vous dire. Yo mwana oyo, yo ambasi yo faux chanteur que je n'ai jamais vu dans ma vie. Ba porte-parole bakoma na kanda na yo po basilika oyembaka te. Ça, c'est quelle sorte de chanteur? Oyembaka te, kaka kolobalobaloba. Oza porte-parole, un porte-parole tout fait. Eza mbano ya suka osala baémission osala wana. Yo oza na vocal oyo déjà ata bato bayebi ata na veni na bino vocal na est-ce vocal na yo ezalaka oyo déjà ecartonna kini mobimba obi ata veni na bino bapeso nzembo esala nini? Bavocal elekaka kaka boye, elekaka kaka boye na persi. En plus ngai nasilisa yo na elamba ebombi cicatrice ya nzoto na ngai, motema ezipi bachoc na bachancre yango kaka motema ekotelemi na elongi na ngai, maya miso etangi esali kozo na matema na ngai. Cédrik Tokyo États-Unis, Mundabia leli Koko Boduka na Paris, noko Blaise Mfumu jamais bonko maître de lichamala. Yo oza vocal boye, yo oza vocal boye, bapesa ba espace, rien, vide, pot de fleurs, pot de fleurs que tu es. Na niveau ba porte-parole bakoporte yo plainte. Soki oza musicien, yembaka babiloko nofo ekangaka. Bokoma otinda petit moko boye, neti bapetit moko boye, petit moko boye, otinda ye ase compare na ngai. Moi c'est garçon de disque, trois albums yango oyo nabetaka bavocal, nayembaka, je suis artiste complet. En plus bavocal na nga, banzembo na nga ekangaka. Faux chanteur, yo mwana wa mbasi, yoyoka te, faux chanteur ya orchestre wana. English. You, what is your name, you? Moi, my name is Miss Ilunga, is in Chicago. And you? 003, me I 001. And you? Faux chanteur. Eza mbala suka, contrôlaka ba émission nosalaka. Faux chanteur. Parmi ba chanteurs, yo oza numéro 00. Nayebi te soki baavantage yango okende bapoto ya cope mosusu toni mpo na chant oza te. Chant oza parmi bachanteur ya Kisasa oza zéro. Vocal nini osobeta o bato bandima yo? Bapesi bino ya nzembo awa, nzembo esala ekenda wapi? Esala nini? Ata na balabala na bino, ata chez bino moko, vocal oyo eyebani te. Faux chanteur que tu es, c'est moi qui confirme. English. You impolite, you impolite. Qui a dit que bandule kozonga te chez Jonga? Chez Jonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela mpe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Jonga 3 awa, chaque week-end bilenge ezongi ya ndule. À partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule, bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu. 4. 4 x 4 grands chanteurs de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Mpe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa, bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Mpe dimanche, sombele suka bisanga, bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge Pusana Tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi, mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule mpe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui, frérot. Babi Djonga. La Congolia. Futur. Futur. Hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya King, c'est Djongaske. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo: Noisy le Sec, na nsima ya McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130. Oza mobimba chez Djonga Twanga na Ntaba. Yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Tobakisa ndako. Chef, bamare mo basalelanga kisi parce que makila ebombaka trop so na kisi grave. Basalelanga kisi atimina mo na kati ya barouge babimela. Chef, banda na bandeko me mwasi une année. Chef, esila. Omoni bokufaka oyo biloko ezoboma bino nzela oyo lokola kisi ya ndako. Papa, oyebi te ke laboratoire ya misine esene biso solution wuta kala. Solution? Ignorant, zero na sai. Omoni oyo siminalis suppositoire, oyo siminalis comprimé, oyo na ba hémorroïde. Voilà, omoni désostimule oyo eza mpona faiblesse sexuelle epo mpona frigidité, mpona basi ekoyede makasi. Mais borax, soki osisi traitement nyonso tu ya hémorroïde, nde sikoyo kobanda kopakola yango mpona nzoto ya biso bapapa. Soki mpo olingi omesure bacentimètre no avant banda kopakola, mpo mokolo kosilisa okomesure lisusu, okomonake borax toujours champion. Ocomprendre? Bakisi nyonso nayakisi yo, okozonga esika mosusu te na Congo, kaka na laboratoire me ya misine. Et puis esalami na banzete ya Congo, banzete kaka ya Congo, banzete mosusu te, ya Congo nde. Mama, nakosi? Te, patron, kosi te. Wana nde akolonga. Eki borax oyo mobali na nga asalelaka, borax oyo so mpona borax oyo te, me mobali na nga nzoto ezonga ya bokibe. Omoni bapesi oyo toprésente yo esalami na bapharmacien congolais, docteur Pitu Tonele, yebi savant. Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation. Nazwi formation na université ya Kinshasa na faculté ya pharmacie et puis nasali bamaster na niveau ya université Marien Ngouabi mpe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation ya bacosmétique thérapeutique naturelle. Nazali koœuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali laboratoire MMC spécialisé na production ya baphytomédicaments, c'est-à-dire bakisi ya partir ya banzete na biso ya Congo. Bakisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA esubir ba essai toxicologique et puis ba essai clinique oyo ezosala différence na biso na batradi, parce que esubir quand même mwa baétude ebele. Et puis bakisi oyo eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire eza na baautorisation d'ouverture, eza baautorisation ya mise sur le marché na niveau ya mboka et puis libanda ya mboka. Bakisi oyo tozoproduire na CRMTA ekoki kokomama na n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà différence oyo ezosala entre biso na batradi thérapeute to banaturothérapeute. Oyo ya biso tokoki awa na laboratoire ya misiri, docteur Pichu Tondele, ye nde savant.